Plevi Désiré couve de Louise. Ah, yango basala huile d'olive. Awa batie kakatoni zemeki ndevu zeme mbimbi. Ah, yango basala bamapupu. Balakisa biso agressation eza neti balobi no attaque, donc oagresse mama oyo na miso na nga. Oza na balof, nayebi te oza ozali joueur to musicien. Nakangi yo yo yo. Bobo okoli, nazoloba nozolala. Bobo, moi je te parle. Tolalaki na eve église te. Yo na église okosala? Noko oyaki mokoni oyo oyeni bokomi kasi ko tonton. Nalaka tochange. Sina sanza, ça fait 6 jours. Mama ayebi. Ah, biso bafinga biso na quartier, baseka biso, baloba tozala na bandeko ya basoda, toke toza na ndeko ya soda. Yo osali na scout nini? OP gauche to OP 6? Bongo kiti mosusu, Bobo. Ida. Mpuli nalobaki ndimaka mama. Ah, eloni elakisaka yo mama nanga sia po tokoka na banzoto. Oh. Mo mpe fo nabengaka yo mpe nde bana quartier mosusu babengaka bamama na bango Bea, bebe. Nga mpe nabengi Ida. Bandela nono, zala bandela, benga na Bobo. Me bima, nabingi yo. Ah, bandela kaka. Bobo. Ida. Oh. Kasi esalaka boye mpe mwana abengi mama na bango Ida po eza bakombo ya lelo nino bangaka kasi batosaka. Nakolanda yo te. Kasi babangaka yo. Tala. Mpona biteni na yo lataka nga mokolo mosusu na kofinga ye na sisi. Tika makambo batika wana. Nini? Tika. Po balobelaka ye te. Oh, azali soda. Sia. Tala, Bobo, tika. Mama amoni makambo. soki moto asubaka Tika. pa pamba na chaque ntongo, bato mosusu na balamuki te, fo kolobelaka ye. Ye sudu akolengisanga na nini? Naza koluba no soda basakanaka na ye te. Bengisaka balocataire. Soki akangi biso awa, nani akofuta mbongo mpo atubima? Bino mpe babenga bino mama na posa na bino bosola. Benga, binga bango. Bakala babenga bango. Binga balocataire wana. Faza wazaka akolaka bato na nini? Nkumu na ye Fomba Fazeli. Yo moko benga ye. Papa Mpumba. Kobengaka ye papa te, bengaka ye yo Fomba. Te, nasalaka sipeki Papa Mpumba. Ah, Ah? papa. Oh, baninga baleli balisi balamukaki yoka ero kana mwasi nobo baluka baluka boyoluka nini yango bosintaka sintaka bana bato. Papa, fanda. Nayebi. Yo contrôle maloba na yo. Bobo, kamatela mwasi na ye. Ngaso nazalaki mwa mbali nge na bala basa boye te, po basa boye baperte na bavie e naotanga na sapui te. Awa tozali na masolo mosusu, kangisa nwa. Bomba eloko nabengisi yo, navandisela yo awa. Lupango eza ya ngai. Papa na bana oyo ava kufa, tiki na nga bango na nyokama makasi mpa na bango, ngai atikaka responsable. Wala nani aza olu? Eh, maloba nokutu loba sens. Mama, problème ya nini? Naokibulu. Papa, problème eza eloko navandisela. Ezali. Yoka pe te. Mama, aloba. Papa, problème ezali na bingi bino parce que oza komona makambo ya lupango. Nga nazali baye, bino bozali. Bayaka po balocataire, fo oyebisaka baya okitinga ngo na Oh. Yeye baya. Ezali quartier. Bino nde babaya. Mama, naosola, mama, naosola nani? Bango bazali babaye. Namutolanga nakocoka sanga makambo ntango botiaka makelele na seni sumonanga nakengeli boyolanga basi nakota makambo na yo. Bon, ntango ngai mutu naza koluba to yo. Yebisa baka makambo na nyongo. Papa Nkwana, oza komona tokomi na nsuka nsanza. Tokomi na nsuka nsanza, bino moko boyibaka nani we nani Pango Love na Mbili Abeli bayimba ti locataire ayibaka nkulu lupango. Ezalaka Lwambo na Makiadi na Franco ezalaka. Ezala Phoenix Wansekwa. Te, ezalaka Lwambo na Franco na Mama. Makiadi. Mama nalobaka. Bayimba locataire ayibaka nkulu lupangu Ata yo moko. Na nsuka Tantine. nsanza. Tala tantine, ti bovanda na lupango na biso oyo, tolingaka koyebisa bino me tomonaka so toyebisi yo eza monoko bilobaloba, okoki koloba mpe tokokanga na binemi na yo soko ti oyo ekoye ye yo te na explique boexplique boloba kasi. Yango wana naza koloba ti tala lukula toza kotonga te, toza kosolola lokola papa oyo kuna na nsuka, papa soda. Libala. Ata yo moko ndeko na mwasi. Nyongo na mbongo na kilo. Kitoko. Soka nsanza ekoki kan akofuta na kilo. Mais bimisa ye. Te yango sikoyo mama abengaki yo. Nabengi yo mpo osalela ngai intervention. Parce que yo ozali pomba. Ozali moto ya makasi te. Pomba nanga aza kuluna. Ah. Mama yo posa no eza na posa. Te posa ya mama eza boye ndeko na ngai. Ezali kangisa monoko na luba. Mposa na ngai ezali sota wana ngai nakokoka kolubila ye te. Ye nde akoka. Papa busolula na yo itanke. Eza likambo ya kopesa mwana rapport te. Mwana aza nini? Mwana onena. Makolo mboka ye bapolise ya mboka. Bakolo mboka ye basoda biso. Oyo eza teni ya mama na ngai te ya leta ngai nakanga yo nazwa yo nakango yo oyoka masumu ya kasho. Oncle, oncle, eh.